Nzambia mpungu nkembo kunzambia mpungu nkembo kunzambia mpungu nkembo ya Nzambia mpungu panza na mukili mubumba tutonda ntemo ya Nzambia mpungu kitarabo isika ntemo ya Nzambia mpungu kitarabo isika ntemo ya Nzambia mpungu kitarabo isika na nzela ya mvuluzi kimbangu ya ntungunwa mosali ya Nzambia mpungu pe mosali si na biso. Bandeko bangai ezali ngai wa bino mbuta mundonga na elisusu na nzela ya video oyo na kati ya mabota mabino koya ko partager na bino oyo wapi emati na motema oyo kosala pasi oyo koswisa moto nini kaka makambo ya mboka na biso Kongo kaka nzoto ya mama na biso o wapi atikali bolumbu bako sakana na ye na bato ya ndenge na ndenge kaka mama na biso oyo wapi bako zokisa butu moi o wapi bako finga pe ko chola butu pe moi nde na yeto yebana ko solola momuke solo bandeko ezali kosala vraiment pasi komona bana Congo to pe ba congolais oyo bazali ko waya na banzela mususu na place ya kokota na nzela pona koyeba kosikola mama na biso. Tomoni na kati ya lopango na biso moto oyo soki pe mwasi ya ndumba babengi Monisco makambo ye azali kosala. Bandeko na ngai mbuta mundonga nyonso na lobaka ezalaka na référence na bonzambe na biso na kinkulu na biso na axe o ngana bengaka mfumu kimbangu sauvera baindo epai mosusu te zongi na likambo loba yambo likambo ya Monisco Monika oyo ndumba o bayela biso yambo kutu ye abanda ko ya kokotisa makolo na ye na kati ya mabele na biso oyo ngana benga Kongo ya totila donc Katiopa to Afrika o bapesa na bamindele mbuta kimbangu ayebaka na kokutana na president moko oyo kutu ke na ntango ye azokutana na ye moko ayebi te ke akokoma president. Après colonisation bambutu eyaki apesi dipanda na plus de 40 pays africains et akutanaka na ba président si pas nyonso mais une grande partie. Oyo nini na lobana bokutani wana abanai toujours ko marteler na likambo tali Monisco oyo koti pa na biso kwa changeaka ba kombo na bamboka kili pa kenda kama yo to bengi oni ai ko bana bango boabi atako problème soki oni aye alinga kota foko boya pamba te oni yako yate pona maramo na bino mais oni yako ya pona mabe pona ko yako sala o ezali contraire na bonheur na bino yango ngambuta mundonga na tali misala ya institution oyo to pe organisation oyo na bamboka mwa mibale misato oni azalaki na kati ya Angola ajuaki role na ye ya kimama ndumba pe songi ayebaka na kobebisa makambo kuna mbuta savimpi abomaka bango abomaka batu na ye kaka na makambo na ye wana ya mabe toyeka mona lisusu kaka ye moko oni akei na mboka ya bandeko ya biso wana Abidjan na Côte d'Ivoire
en plein centre-ville ya Abidjan. Oni akomi na fossoyeur. Oni ye moko akomi kotimola mabulu pe ko buaka bibembe. Ezali katindi batu bandeko bilili ezali na kati ya ba réseaux sociaux. Munoko ezali yangai me maema ko bimana munoko o ezali o mise moni nde yango ngana ko ya ko bimisela bino bandeko bangai. Oni azo bandeko ba biso ba ivoirien ko buaka bango lokola bibwele. Na bateni na bango ya oni na kati ya mabulu. Elelo oyo oni ye na kati ya ngumba RDC. Mosala nini akosala? Si sereke ko ye akosala misala ya mabelo lenga mfumuki mbangu ye ayebaka na koloba yango depuis. Ko aider balkanisation. Ko aider génocide. Ko aider occupant. Kosala trafic ya ba minéraux, koya ko violer bana, ki pédophilie, nyoso ya mabe. Ezali te ya koyoka mais oyo emonani ba fo ba effet o ezali avéré. C'est ça MONUSCO. Soki bana ya Congo batelemi pona ko luka solution, to pe ko banda déjà ba action obeye MONUSCO mutatele makape koloba. Nini akoya ver bino. Bino boye bopesi o ezali projet na bino. Na idée ke yazali Nations Unies nzoka ye kutunde mbeli kaka lolenge mfumuki mbangu alai kokebisa ba president oyo ba esengela ki bakota na bokonzi na tina na ye. Ye wana komema bino na ba rapport akei bolobaki na ye gauche ya balusi droite. Bolobaki na ye 10 ya tie 100 ki oni eza wapi. Bande wana nga bref yaraki pona kaka ela musa makanisi na biso menga mbuta mundongo na ebike kuna biso bana bilaka to chaka yango kate. Biso bana Congo to chaka yango kate pamba te to yebi pa ito wuti pa to komi pe pa to zali kokende. Bari ko boma bandeko babiso. Nani aza ko transporter ba génocidaire ba mituka ya oni esalama esika moko te na mokili. Bilili eza na kati ya ba réseaux sociaux. Pona kokende ko développer mingi kuna te bandeko eloko lelo na telemeli na lobaka ke yarike mwana ya Congo bisika nyonso oyo zwami ntangu ifweni telema bundela mabele. Telema bundela mabele. Telema bundela mabele. To longwa na kati ya distraction. To bima na kati ya distraction. Pendant que biso toza kotala na miso bato bazali o bakolala te bako étudier ba stratégie nini o bako sala po biso tolala bango bakoba na plan ya balkanisation bakoba na plan na bango ba assassinat ya génocide ya ba viol ya diabolisation yango na bitango ekoki na asi biso no suto komona na ngumba lolenge kani ba prison ekomi nango passoir batu bakomo kima na lolenge mais esimba makanisi ke tango mobulu ekoti na mboka moyen boyeba kosala oyo koko mema bino na kimia ezalaka te fo boluka boni atana na mobulu wana. Donc parlant na nalo bakaka ke moto oyo azali kobukaka ba prison yenda zo luka lona désordre mais bana Congo ngana lobi ntangu ifwene oyo akolona akobuka yango so eloko nyonso yaka ne bandeli pe yaka na suka na yango ntangu ifwene to bima na distraction soki ndeko asali pa to yate tolo ba ote tribalisme ote moneza boy bandeko bangai ngana lobaka mutu abrandisaka drapeau ya tribalisme c'est kaza faible dans le sens où
mutu moko te akoki kolinga voisin na ye soki ye alingi nanu oya ye moko te. Moi je suis un Nekongo. De jamais na koloba ke nga nalinga ba anamongo koleka ba Nekongo. Ça serait de l'hypocrisie. Pire et simple. Donc ceux qui ont moni muluba, yo moni qui a ça ko refléter o yo so qualifié entre guillemets de tribalisme. Copier yango yo anamongo pe lata yango pour refléter yango. Yo katange pe lata yango. Yo pe Nekongo lata yango. Pamba te pona kolinga RDC. Foko banana nu kolinga région na yo. Foko banana nu kolinga tribu na yo. Foko banana nu kolinga ethnie na yo. Donc eza faux argument, eza ba argument moko ya ba faible. Tole satan na biso kuna te. Quant à Maé, oh matali Kimpeve, toza kolanda bambuta bazoloba, c'est vrai, biso to panza ba bilei ebele, na bilei ya motuya, utaki pa tata na biso mpungu tulendo nzakomba, Mungu baba, inyo shongo, wamba wa mpungu tulendo, vidi mukulu. Ezalaki eteke mai ekoyeba na komata bandeko modi tangu no sonaro ba ke aveugle akoki komema jamais batu liboke ya batu bopesi pa mutu amona ata mema akomema bino na libulu bokoya makamso ya tangu ezolobama osiango kaka maloba mais soki bazwi filme yango ndenge pena yango epesa melaki ekosala yo bomo somo mai en effet ekomata ndenge tokomaki na bilei. Et quand on dit mai ekomata biso bana Congo tolobaka na parabole po babina ki Congo na bingana so abi mai ekomata mais si ya bato bafandi soki mai emati n'est-ce pas nyonso te bebi bakite poli, banzungu flotte, nabi ba congélateur poli, ba provision baby, yo mutu fo matalikola nzete, mais ma yeza ko matati, yo pokei ocholi. Donc ma ko mata veut dire quoi? Ma ko mata eni koloba ete, et si ka passe ezali à 10% et comme à 50, 70, 60 jusqu'à 100%. Et si ka nkouf ezali et ko se multiplier. Et si la batuerie zali eko se multiplier, c'est vrai qu'on va me makambango mutamuna aloba mais yesiko nzambe ndenge ni na permettre que makambuane salama pendant que ye sengeli abate la biso. Ndeko na ngai soki nzambe apambola yo et que yo zo yeba te que nzambe si apambola yo, nzamba ko ya ko bousculer yo. Pote yo yeba réellement que ye apambola yo. Nzambe apambola Congo. Nzambe si asala pona Congo. Nzambe apesa nyonso mais peuple congolais, je dis bien congolais avec qui c'est, amikotisa na kombo wana bapesa ye ya mabe oyo bango bakangaka na 18e siècle oyo pa ibalobaka ke congolais tokitisi niveau mayele na ye na se ya soso ke soso alekio na mayele ndeko na nga lamuka tangu ifone yo bapesa yo me yo wana ozokende kobelela nzambe butu moi nzambe sala nzambe sala lolenge na yo nzambe sala. Mais quelqu'un qui vous dit que Dieu fera sa volonté, la volonté de Dieu est que toi tu puisses prospérer. La volonté de Dieu est que toi tu puisses manquer de rien et que tu puisses lui rendre gloire et adoration chaque jour de ta vie. Voilà pourquoi Dieu a travaillé. Dieu a disposé, a donné, a mis tout à ta disposition, afin que tu puisses manquer de rien. Et que cela puisse toucher ton cœur. Et que tu demeures dans l'enthousiasme, afin de lui rendre gloire. Et toi, à la place de rendre gloire, tu retournes encore Nzambe Sala. Dieu, qu'est-ce qu'il va faire? Nzambe pesio mabele tondan kita. Nzambe pesio oyo, nyonso tout.
mokili eza nango besoin nzambe apesi yo privilège ya kosolola na ye nzambe sans intermédiaire bolingi nzambe apesa yo lisusu nini yango na koloba na bandeko na biso bapaster babishop archibishop badocteur baévangéliste bapotre boza ba Congo. Quand je parle Congo, donc Congo par appartenance, parce qu'un Congo, c'est celui qui comprend des choses cachées du mystique Congo ou de la spiritualité négro-africaine, tel que cela fut renseigné par nos ancêtres primordiaux. Bozaba Congo par racine. Nakosenga na bino boyeba na kote ya bana po bana batelema. La Bible que vous prêchez ne parle que des enfants d'Israël. Et lorsqu'on prend l'auteur pendant son jugement devant Pilate, on lui posa la question, si seulement si que ce que les gens disaient que lui, il disait qu'il était le roi des Juifs, était vrai. Sa réponse était, tu le dis. Donc, il ne peut pas avoir un roi sans royaume. Bande kota fungola misote. Bokonde bozala te sa ete na mabele ayaki pona libota na bango. La femme cananéenne a kosenga biloko abi, on ne donne pas ce qui est réservé aux enfants des hommes, aux chiens. Abeleli alele azwata mieti. Bandeko na ngai Mfumukimbanga alobaki botanga Bible oyo mukanda oyo kino bokanga mu Bible lelo yibaki. Bandeko ngana ko juger ba doctrine te po biso tout obungaki. J'étais là dedans, j'ai prêché l'évangile, j'ai partagé. Donc lelo oyo ngana kangi muyibi yango bomoni na kolobela lelo oyo Mfumukimbanga Nzambia mpungu Mungu Baba ponga sina kangi na kosenga na bino boyeba na kote ya bana bosolo po batelema baba bayeba na ko bundela mabele mabango pamba te ye abundelaki ya bango tika ete bote ya bana bayeba pe ko bundela mabele ya Congo. Yo za pasteur archibishop avec 25 000 membres mofanda ranase ya mai or na bilei o biso pendant ba moto akokene na sa mai akotika la kuna. Je pense que bon mona ba mort subite ezala ya ba chantre ezala ba ministre de Dieu ezala ya occultiste o ba luka kankita mais nyoso wana ezobendaka maele te. Mais le sambo na ngai e papa mokeli likolo pe na se bikomona na pe kozanga komona na ye mokai ba kokuta na bino simba mutema na bino na nzela Mfumukimbanga ya tungunwa afin que bon comprendre ces choses et que bon enseigner réellement la vérité aux enfants. Congo, n'est-ce pas que vous le dites vous-même, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Mais ce que j'ai compris jusque-là, cette vérité, soit vous l'avez déjà compris, mais vous ne voulez pas la transmettre, ou soit vous demeurez dans Osée 4 et 6. Ndekontangu ifwene bo telema to banako bundela mabele. Mama Congo balongole bilamba, Mama Congo soni na soni tango nyoso tu yango na bele na bino bo telema. To lata bobiso, muto na muto ozali mutakasai lata ki kasaye. Ozali muto ya kindu lata ki kindu. Ozali mongo lata ki mongo, mokongo lata ki mokongo. Tango yoza kolata ki mokongo sege oza komona ke mabele oyo kokende te. Bosangisi na ya mongo ememi biso na niveau national. Bobakisi ya katange e panzi lisusu. Si tokange tandi nyonso tu ya mabele.
tango yango to lata yango bandeko bangai fo mutu nyonso akoma tribaliste ezali mabete bandeko bangai yango ndeko ede biso po mabele wana e yebana kosikwama pamba te soko za tribaliste te oya koloba nini mabele oyo etekama nango kaka D'ailleurs, comment on va battre Kango Kaka? Mais quand tu dis comment on va battre Kango Kaka, c'est que nous devons avoir milingité. Tu peux avoir des milliards. Mais si on a la belette, on va avoir milliards. Bande ko nanga itotele mapamba te ozo le kana Congo ezo sala passe. So ozali na amour. Ya pa yo uta na village na secteur na yo. Yeba déjà ko zo bundelela Congo. Mais celui côté yo uta murwa nezate c'est gozo loba ozo kosa. Na ko ba teke ngana lingala ba Congolais Brazzavillois koleka ba Congolais Kinshasa. Fona lingala ba Congolais Kinshasa. Pona kene linga bango so na linga Kinshasa te bona Brazza na linga bango nde popa na uti na linga bango ti ezaka ko benda biso makanisi ozali tribaliste te ba ko peso mbongo owe ba ko boma batu na yo to moni na Kasai na lobi te za bongo to yoki batangi komande ko kanku je dis pas que yenda za hauteur ya masolo wana ndeko kangu se muluba mais kuna ba bomba papa banani papa luba député honorable ya quoi wana mais c'est que je sais que je l'ai jamais entendu parler dénoncer or balobi oya zako yoka lobelo côté c'est que yé passa na kati ya masolo mais soki olingi mabele na yo makambo wana kombono ba otanga ngoti tuzonga ba otanga komba badibanga soko lingi mabele ba otanga kombo na badibanga ti na ye kaka osala nini obenda biso mayele toyeba na kotelema tobundela mabele na biso soki yo lelo boyi kotelema ndeko na ngai tango maye ezoma tofani na kiti maye mati otelemi maye pusani oningani oko regrette ke tango maye ezalaki te fale na mitelemela mpona yeba na kopreserve patirage na ngai pe bomengo nyonso yanga na ntasa na esika oyo mais comme yo obudaki kotelema tango mai siko epusani nde otelemi osi operdre donc yo nde moto oza perdant pamba te yo zeli ke eya kokutana na yo oro kokaki koanticipe yango na ye kosenga kaka ke bandeko toyeba na kotelema partout tozali pamba te tozomona nde baboloko ekomi kobukana nati koloba ngo awa babimisaka bambuwa na lopango pamba te de soki bambuwa bakomobima seke boyebake mwa projet d'attaque ezali esiko soki mpe projet d'attaque yali ntango babimisa bambuwa bino mpe bosomaka deya mikuwa oyo boyebi ke mbwa soki obwaki mokuwa kofiba ata kanda alaki nango yosuka wana donc na asiri biso bato ya masese oyo bokolanda boza koyeba mpona kosukisa na koya na likambo etali oyo eza kotya distraction po emema biso na nzela mosusu na makambo matali mabele ya Congo makambo ya bamiziki ndeko na ngai nga na mwana Congo c'est vrai je vis bandeko par appartenance ya Congo babimisi ba t-shirt batie bango Congo avec K et que musique il faut beta na olobaka ke loko moko bandeko na biso bana Congo défi alaka te pe imposition ezalaka te mais nde eloko eprimaka ezalaka dialogue pamba te na dialogue nde boyeba kozwa solution na solution nde boyeba kofandisama na kimia e na kimia nde boyeba kolona na kolona nde boyeba kobuka e na kobuka boyeba koteka boyeba kolia pe boyeba kobokola bana na bino nini nalingi naloba musicien solo mosala oyo nzambe apesa ye likabo na ezali ebe koyemba donc aza oblige yemba po yalia mais yo musicien ozali congolais oyo baza en face na yo bazali ba congolais yo na musique ba oyo baza na ngambo bape na misala basalaka misusu mpe basalaka misala kuna na Congo oyo baentreprise ekufi batravaille bakoti na chômage balopango mpe babotoli bazali na kati ya komba obino bobenga bavoyou ezosenga question ya compréhension
yo musicien na biso ba combattant toza ba congolais problème eza wapi mama congolais azobela donc yo yaka na part ya contribution biso pe na part ya contribution poto yeba ko longola soni ya mama Congo to latise bilamba po mokili etika kochola mama na biso pourtant ba kochola mama ba kochola yo musicien ba kochola pe ngai na basusu na yango na kosenga eteke bino ba musicien je pense que bona ba organisation na bino syndicale bo s'organiser et biso pe ba combattant na ngambo na biso to yeba ko solola pe na côté na biso et ensemble to kutana totala nini o to ko sala pona mama na biso po problème ezaka ya mama na biso nini vraiment to ko sala po ete que mama o soni na yeba na kosila mais ça ne sert à rien et ne servira à rien de venir défier, dire que Nakobeta, Neko, Moutomota va défier 70 millions, il y a pas Congolais. C'est un peu Nakobeta, vous avez défié Nabanakin. Tant vous avez défier 10 millions de Congolais dans la diaspora. Même si tu prétends, comment dirais-je, prester à Paris. Mais vous avez défié la diaspora surtout. Et c'est pas bien. Je peux dire une chose. Par exemple, batiki yo beti. On se peine yo bea ngapena na beti. Kaba msupe ya bea biso peto beti. Ndeko. Totambola kana nzela, moto muso ana ba pake agangi alobi ye maître. Mais moto muso aza tena nzoto mukie. Akolia maître wana 100 fois. Wana ka na pesi moi exemple. Moto muso supe ye atokaka te. Mais kako kanya maloba akuna bo bata bango pena wane sala ka njube wane kota bango sala bango mikusa ndeko eza poto na poto muta makasi alaka te ngana muta mbona aloba je l'assume pesa ko engager nga na poto mubimba muta makasi azalaka te na bandela ngo 3 fois na poto mubimba mutu ya makasi azalaka te posoni balobi basokipe na yo ande ona ngai ezala perte na famille na bino mais biso tote ya bunzambe to longwa na ba angle wana tote ya bunzambe mais ezaka ya ke pona biso ngaso na koma muta mundonga mais ba OP batika na esprit wana ya kanai bazali ba msu ba petia ba 15 ans mais guerrier quand je dis guerrier ça ko lobaka te bo mona te na vidéo mais so ba bimiso mu pepo bimi mu pepe donc bandeko te ba komi patela on a le ba bandeko musicien na bi boza na organisation syndicale bitoza na besoin na biso nyonso longo donc ya bino na kati ya combat oyo to sangana pote ba koluka moyen ya solution même ba kongolo ba na kisasa oyo komi tango ata muto glissa ki oliaki mbongo mais komi tango pena ya kotala sima ozongi muto abite mabele peneza mabele to bana ko boya ko ndima ke Congo eza occupé lelo ngora kaka bimisi nzambe nde ayeba na kolobela bana na ye Angola kangi kaka ba soda na ye na frontière tomoni banani tomoni ba bere fera banani babilongi pena ya banioka donc tomoni congolais te ale mutu mota alo bana biso susukuna que oh non vous voyez on va aller négocier va aller les rassemblements et tout consort biso to respecter ya makambo na bino biso to bi pas to okende biso bana Congo mais toujours respecter ba démarche na bino po eza choix na bino mais to yebi ya bokene kosuka avant boyo ka soni na muta mundonga na sala vidéo tango longo général na baki a boyo ki soni bokena kisasa po bo so sona bo lati sango na bana kisasa mais tango bokei makambo yango ekokisami mebenda ape maeleti ebenda mwa makanisi na bino parce que comme oh non, il est derrière Nani, il y a Zazobatanga Wapi. Laissez-moi vous dire, moi je fais la pédagogie. En pédagogie, on nous a enseigné que l'intelligence est innée. Et ça, ma yel était ok, on a ma connaissance, ma yel était, c'est différent. Ok, quoi acquérir connaissance. Mais Moutoumoussa, ma yel, m'a exploité à mon domaine, mon côté universitaire. Mais ma yel n'est zali. Et ma baki si bouania likolo. Et il y a lié na ba université ya momoko basé belé na Congo basala masolo batanga université te mutasima utoko
oyo a prophétisaka malekaka na 1959 atangaka université te mwana mukemba mo révolutionner alobi mindele tolingi masolo te biso foto zonga na bunzambe oya biso na ndenge bakoko na biso bavivaka botangaka boteyaka bible me masolo nga bible esalamaka nango na Congo d'Intotila donc bapaster boteya bana vérité boteya bana vérité bunzambe eza pa na biso bunzambe eza pa na biso mayele eza pa na biso les 3 quarts de connaissances eza pa na biso 1 quart oyo esopa bino bulu te yango nalobi bandeko na ngai tango yango oyo ebelemi bamusicien biso to elongo to bana kosikola mboka botika ko défier mama na bino Congo osoko défier yoka tozo défier ba combattant te ozo défier mama na Congo tala sima ozonga na temps pamba to ozo leka na Congo ezo sala pasi slogan za kaka moko kobanga te okosala ngo ozaloza na kin kobanga te okosala ngo eloko moko intimide te kobanga te okosala ngo na bite okoki kosala ngo te kobanga te donc yo ozotala nga kobanga te okosala ngo pe kosala pona lelo na suki bandeko bangai nzambe apambola bino nzambe wapi oyakela likolo pe na se oyo eza komonana pe kozanga komonana nzambe wapi oyo atindelaka biso mfumuki mbangu ya ntungunwa nzambe wapi atindelaka biso mbuta sima utoko nzambe wapi oyo atindelaka biso mbuta machwa nzambe wapi atindelaka biso mbuta lobeladio nzambe wapi oyo atindelaka biso yaya kimpavita nzambe wapi oyo atindelaka biso yaya nsenga yaya mafuta ye vraiment eba kopambola bino na misala na bino na bisika nyonso bozwami mpe na banzela nyonso bokotambola ntemo ya nzambe ya mpungu ekita esopana na bato nyonso oyo bakoporte mama na bango Congo mabele na bango oyo bakobondela butu mpe moi mpo na mabele wana peu importe na doctrine oyo bino bozwami mais ce que je sais nzambe ye nde atangaka na kati ya motema c'est pas que nga naza koto naza te tango deya na kati ya motema likanisa eza nzambe mbala moko doctrine ya nzambe eza motema nzambe wana ayeba kopambola bino ayeba na koasiste bino babundisa bino me mfumuki mbango abundela bino baluka bino bakuta na lumière ya nzambe ya mpungu bino bamona bino te baradar nyonso tu ya mabe ebunga bino ingeta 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 Mbetu fofele mufala se kweti lembana